Te kotala déjà. Bavient baza bagrand prêtre, basakana te. Bajibe wana, bajibe bawera baza bagrand prêtre ya makasi. Bango baloba banzambe, tokotanga koma mpampamba te na mission. Bango eza basala makambo tu ya musique, babeta eloko mpona performance, basala deya nyonso. Polo omona baFerre, omona bato nyonso omona wana nde bajibe na bawera. Donc c'est ça, ya bango ezalaka dégâts, ya jibe ezalaka dégâts, ya wera ezalaka dégâts. Yango tokolobela yango te. Ok, voilà, merci beaucoup star à soirée. Quand on va déjà tokoma na suka, bato atali biso. Azalaka lepuma, azalaka moto ya yambo, kasi yambo ezalaka baje, azalaka moto ya yambo. Lacoste bazalaka bato mwa mabumi neni milai sans taille, taille wana, taille mo fasa ata sport bateya bamaka te, bakole bagangele banini, bacoupe yango wana, baceinture ezala na musique te, te wana musique ezala. Wana moke tonga bongo, taille wana na musique esimba te. Te, esi bongo esimbaka te. Na âge ya 50 ans yazwi deya nini na musique? Tika ata mona rave 4 ancien de porte. Millionnaire. Bino boza bandoki. Lacoste ako millionnaire? Millionnaire. Aka na bafranc congolais benya. Bon, soza mpe na 500 000 wa millionnaire, po bafranc eza ebele. Aza mpe na 500 $ na ya change ako millionnaire. Lacoste afutelaka na opale ata mwana rave 4 ya kala ancien, soki obenge millionnaire. Vomo eza ya kombo kaka, vomo eza ya kombo, bovomo eza ya nini? Voilà, tout cela par rapport à l'actualité, Ferre Gola, date, le. Ferre atie calendrier, date te. Ezalaka moko, Ferre atie calendrier, pe calendrier, Ferre atie calendrier ya 2 ans mobimba. Oyebi kokatinga na question na ngai. Te, ngo okende ngo bongo. Ozala silisa na Ferre Gola atie date le 26. Bongisa nde, s'il te plaît. Zela, zela, nga mona otuna question. Malobi eza epana, eza ya ngai. Le 26 avril 2025 na Paris La Défense. Moso nde Ferre abeti na Adidas Arena, moki azota musique ya bakoto de concert apota esali nini? Aganye bango nyonso, aganye bango nyonso. Toke tobeti na Genève, aganye. Aye na Couleur Café, aganye. Tu vois ça, so ba différence ya musique toni ya baguerre mo boye, bakumela baninga ya visa, boke bubundi koto babetaki ngandi somoke, eza na sens te. Yoka neti mwana oyo akomi mabele minene wana, akomi somnene, akomi wa mwasi, akomi mwasi wana na Alexi wana. Deja mwana ndenge afingaka Ferre na dolo golo na aleka répondre golo na fika abeta ye, bamenasa ye. Ezwaka concurrence yango ezalaka loyale. So bango na part na balingaka défaite te, balingi défaite te. So oleki boye, kamona bamoni ofinga, bandobeta wa bazaka violent ndenge mona patron na bango ndenge abetaka. Bato baoluka bayeba so configuration. 45 000 places. Mais salle yango ya 40 45. Sa ezalaka monene, baposa yango par rapport ya format ndenge ya convention yango obetela. Soki obeta mpe ya 10 000, bateli ya 10 000, 15 000, bateli ya 15 000. Soki onaza 45 000, soki babeta yango 45 000 nyonso coin ti coin. Soki baje mpe tobeta yango 2 jours, soki barisque 3 jours, soki bameki 2 jours, soki barisque troisième jour, nyonso eza conseil. Wana soki Ferre epani eloko ya moke na mingi, ezalaka nyonso ya ndenge moko. Ferre ya lokola Real de Madrid, donc match nyonso ezalaka important. Match ya moke ezalaka te, monene ezalaka te, match nyonso ezalaka danger mpa na ye. Bakipe ya mike mike bayela bagrande équipe makasi. Donc topesa temps na temps, tokende Paris La Défense wana, tolisaka baaffaire yango po après sikoyo tokompare. Bato wana compare ti Ferre 9000 na bandali wana wana, moto wana nsima wana 40 000, waza na banda ya nsima wana 40 000, akomi folkloriste wana, akobeta musique ya folklore, 40 000. Ferre nini? Moi soka différence yango sikoyo, biso sikoyo toye na question moko simple na opose bato. Ferre 45 000 bi Adidas Arena, ozo comprendre? Sikoyo oyeba otia sikoyo wapi? Moi mpe sikoyo epesi Ferre, apesi différence double Adidas Arena 45 000 places. Moi soki Ferre alayisiki eza ya mokolo mpe nayebisaki eloko moko kebe ezala mpe eza mpe nake no samedi na Paris La Défense, dimanche na nini, na Bercy. Kebe eza ndenge wana, kebe eza ndenge wana. Ale mambo ekengela, kebe eza ndenge wana. Paris La Défense, Accor Arena. Nayebi sino tala, Ferre aza mabe abana. Osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus, osololaka bien Jésus, osololaka bien. Bien Jésus. Ozali oyo nga naluka kala nakokila. Voilà, vous êtes nombreux, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir et de prendre la RWP Bolanda Bisso en direct. Na concept Touch TV, votre chaîne d'actualité. Avec le vôtre Alex Mandou, mon Moulouba, les Benjamin de la presse, mon maman, autrement dit, mon Nzambe, un grand merci na batu oyo bapesa biso confiance. Merci na maman fille. Maman Masolo ya Papoda, c'est Milandou, big dédicace à toi, le seul et unique président du pays Couronne, président Jacques Azota la biso. Merci à toi aussi, Batos Bapipo. Donc, moto moko bien assistance, la présence n'est vraiment un grand merci à lui. Merci na boutique Dame Bijou Molato, Kanda Kanda AD, référence ex-Lambert de Paris, Cornelia Ducy, Givenchy 007, moi aussi à Tembe depuis quelque part au Talabisu. Un grand merci à toi aussi, Paola Schengen Moussakoli, Kilo à Londres, Azolanda biso na bataki nde bomuntu eza bongo na Kamel Matuka, star de la soirée, tosolola na ye, c'est un Gaulois, tant bomoni déjà bobike tosolola masolo. Il y a le 26 avril 2025, Ferre Gola sur You Arena Paris La Défense. Tobeta masolo na tout na star ya soirée tosolola ne l'actualité oyo ezodomine sur la toile. Son na même langage na moto na nsima bilili afongola nga déjà nazwaka invité na ngai. Okay. Bonjour. Ouais, bonjour Alex Ngandou, Benjamin de la presse. Boni Santa forme. Azala déjà en forme papa. Oza mais forme quoi. Azala déjà kitoko en forme. Donc apesi bambote na nga mingi na papa Hervé, le Gaulois suprême. Donc l'unité de mesure, na l'unité de mesure. Okay. Donc moko te. Donc na délégation ya France eutaki Rennes, yaki mpona ba festival là, yaki mpona festival là, donc namoni Batos Mapipo. Batos Mapipo, moto moko bien. Raïs Migler, Tatou, na bien Tatou, grand prêtre, donc Patrick Pezo, Never Give Up, Jérémy Donda, Don Sasa, on a des nzungu ba formé, donc délégation pene yaki wana, tomoni pena Joe Mazoa, Zina Twema, donc bango tout bazalaki wana, donc voilà. Voilà, tozongaka nsima na festival là. Bato ebele babaki festival ezwi ampleur te par rapport ya ndenge bachangeaki yango déjà, comment dirais-je, bachangeaki date, na nde balongolaki yango stade Tata Raphaël ndenge palais du peuple, bato babi eperdraki déjà mwa ampleur nango. Nayebi te soki okoki osala, okoki otia commentaire nini par rapport ya baanalyse bandeko ebele basala. Eloko eperdaka ampleur so mokolo nango akufi. Okay. So mokolo nango azala ampleur eperdaka te. Bato bazalaki ebele, bazalaki ebele. Ampleur nini? Mona oyo abetaki te. Okay. Mona passation de pouvoir ya Ferre na Wera, mbula ebeti. Ok. Mbula ebeti, Ferre azwi pouvoir. Ah, donc mbula wana ezalaki passation pouvoir. Voilà, passation pouvoir, mbula ebetaki bénédiction. Donc moi c'est faut Wera beta, Ferre beta te po ezala ndenge wana. Po soki Ferre abeta ngai asuma mabe koleka, moi mbula ebetaki. Ok. Mais bato ebele bandozela pe bamona ata bango mibale na podium moko. Mais malheureusement esalami pe te bamona ata Wera na podium, Ferre to Ferre na podium, surtout mingi Ferre nde aya na podium ya Bayemba déjà Wera trop. so. Bayemba trop. C'est mais trop. Tara de 95 ti 2003 podium moko. Bayemba trop. Et mais bato bandozela bamona yango susu eviki ya Werrason ayaki na festival, bato balingi bamona eloko wana esala ata mwa quelque chose ya bien lisusu makasi koleka. Non, eloko tokomona osala erreur, mwana bokola papa te, asungaka nde papa. Donc Ferre aza na ntango bokola Wera te. Ah, donc ndabengaki Werrason na festival asungaki ye? Non, asungi na ndeni. Eza kobe business. Kasi asungi papa, ti papa azwa mwa 100 Non, francs, c'est ça, non? azalaka na ba 100 francs ebele. Eza po abakisaka na oyo ezalaka wana. Nabaki jour Ferre na Wera. Bazonga nde bazalaka pe na papa na mwana. Bo Ferre aza mwana liboso. Okay. Ya Wera ya makasi. Jour Ya, bazonga. la poste te. Te, lokola na mwana liboso na ndenge nini? Mais toyoka na Yofa, Werrason abengi ya mwana liboso. Ezalaka wapi? Premier fils. Ezalaka wapi? Na Yofa. Kasi mwana liboso ya Bandundu ti. Ah. Na Kindo wapi babenga lokola mwana liboso? Ah. Otala concert ya Stade de Martyrs ya la Kelele. Bazalaka bango nyonso. Wera ntango abenga Ferre, abenga Ferre nani? Le premier de la classe. Ebima bango nyonso abengi Ferre le premier de la classe. Ferre nayaka le premier na bango. Ok. Ferre azalaka le premier, azalaka moto ya yambo. Kasi yambo ezalaka ya ba G. Ferre azalaka moto ya yambo. Lacoste bazalaka bato mwa mabumi, neni milai, sans taille. Taille wana, taille moko face ata sport. Olobi? Ba taille ya ba te bakole, bakangele ba nini, ba coupe, yango wana ba ceinture. Ezo wana na musique. Taille, taille wana na musique ezalaka. Ah. Wana moke tonga. Bongo taille wana na musique esimba te. Te, esi bongo esimbaka te na âge ya 50 ans, ya zwi de nini na musique. Ti ba temo na rave 4 anciens des portiers, Ah, na 50 ans. millionnaire. Bino boza bandoki, hein? Lacoste aza millionnaire. Millionnaire. Aza na bafranc congolais combien? Aza bon, soza mpe na soza mpe na 500 000 oya millionnaire po bafranc eza ebele. Aza mpe na 500 dollars na ya change ako millionnaire. Lacoste afutelaka na opale ata mwana RAV 4 ya kala ancien soki obenge millionnaire. Vomo eza ya kombo kaka. Vomo eza ya kombo, vomo eza ya nini? Voilà, tout cela par rapport à l'actualité, Ferre Gola, date, le. Ferre atie calendrier date te. Ezalaka moko, Ferre atie calendrier. Le calendrier, Ferre atie calendrier ya 2 ans mobimba. Oyebi kokati nga na question na ngai. Te, ngo okende ngo bongo. Ozala silisa na Ferre Gola atie date le 26. Bongisa nde, s'il te plaît. Zela, zela, nga mona otuna question. Malobi eza epa eza ya ngai. Le 26 avril 2025 na Paris La Défense. Sikoyo contredire nga par après le 26, date ni o Ferre Gola bimiseli biso oyebani. Donc olinga ocontredire, ocontredire. Bon, le 28 tobeta na Angola, eza date te. Repose question, le 28 on a concert na Angola, eza date te. Question ya ngai, omotuna nge su question na émission na ngai. Tosola. Te, tozwana esu lisolo te, émission na nga. Nga mna otuna ba question, omotuna nga question. Towana date le 28 ah. Nasali. Na Angola. Nasali. Nasala Angola, ngo tobeta na stade. Est ce que date ya Angola eza date oyo phare oyo bato banango na actualité par rapport à la Défense? Papa, yango ntango deya lokwa kolongwa na Congo ake Angola. Loko te. Nga nabengaka Ferre loko. Date ya Paris La Défense nde eza na actualité? Est ce que eza na actualité ndenge moko na Biso, biso, biso bagaulois tona concert ya moke te na monene te. To lokola joueur, moi joueur ana match ya moke, match ya monene nyonso ezalaka bale. Donc Ferre na concert ya moke te na monene te, nyonso ya baconcert. Bino nde bolenga Paris La Défense, Paris La Défense. Ferre ozongo normal. Biso banani? Otango opose des questions, mo te opose des questions. Biso ngo banani? Ntango bino bolenga, parce que wa devant ngai, wa face. Ah d'accord, bango nde bazolenga, bango nde bazolenga. Biso nyonso ta stade Martyrs na papa wapi na États-Unis, tozwaka biloko nyonso ndenge moko. Oyo ya monene bomoni ezalaka te, biso nyonso ya ndenge moko. Donc concert ya oyo ya Madeleine, oyo ya LC, ezemoma nyonso ezalaka ndenge moko. Bofela bayembaka vana, yembaka, yembaka danger ndenge ayembaka. So eza spécial nani? Biloko mona spécial mpo Paris La Défense bondimaka te. Tosisi na makambo te. Tosolola masolo ya Paris La Défense nde tosolo évolution babillet. Tomoni jour ya ouverture ya billetterie, tomoni façon dont babillet etekami. Toloba, tobenga wana ezalaki détermination, bozalaki prêt, bonda kozela ouverture, bonda kozela eloko yango, malgré ne mpe bato bacritiquaki ya Ferre Gola kobeta Paris La Défense te, komela ye yango. Bozalaki déterminé, motivation ezalaki yango, bosali lomo mpo boprouve na mokili ke non, wa capable otondisa mpe Paris La Défense. Non, bagola bada mobondo. Toyaka de ebele, mokili mobimba bagola bazali. Ntango imagine Ferre abeta, Ferre abeta na Moscou, Ferre abeta na Russie. Baza congolais mona abeta te, bana mona musique ebanda ya Congo na abeta te. Ferre abeta na Russie, plein. Ferre abeti na Genève, plein. Non, congolais mo abeta kuna te. Toka de ebele bongo. Soki na Paris esangaki, na Paris place bacongolais baza, soki baza soki 3 millions, so 4 millions, mpe nasala moke no lokola lokola Paris La Défense sala moke te. Pa Ferre eza moke, eza moke, eza moke. Pa Ferre yo na 40 000, abeta na format 45 000 place, abeta na format 45 000 place na 40 000 te. Babi configuration kutu emonana te. Bono configuration bosala nango nini? Bozalaki na besoin to Ferre abeta na abeta, so ameka, so akobeta, soki ameki abeti. Boluki configuration mpe configuration, boluka so nini? Ntango bomona so configuration, boluka so eloko mosusu, boluka so nini? Configuration nde bato baoluka bayeba so configuration. 45 000 place. Mais sali yango ya 40 45. Te, sa ezalaka monene. Baposa yango par rapport ya format ndenge ya configuration yango obetela. Soki obeta mpe ya 10 000, batio ya 10 000, 15 000, batio ya 15 000. Soki onaza 45 000, soki abeta yango 45 000 nyonso coin ti coin. Soki baje mpe tobeta yango 2 jours, soki barisque 3 jours, soki bameki 2 jours, soki barisque troisième jour, nyonso eza conseil. Wana soki Ferre epani eloko ya moke na mingi, ezalaka nyonso ya ndenge moko. Ferre ya lokola Real de Madrid, donc match nyonso ezalaka important. Match ya moke ezalaka te, monene ezalaka te, match nyonso ezalaka danger mpa na ye. Bakiba mike mike bayela bagrande équipe makasi. Donc topesa temps na temps, tokende Paris La Défense wana, tosisaka baaffaire yango po après sikoyo tokompare. Bato wana compare ti Ferre 9000. Na bandali wana wana moto wana nsima wana 40 000 waza na banda ya nsima wana 40 000 akomi akomi folkloriste wana akobeta musique ya folklore 40 000 seke nini moi soka différence yango sikoyo biso biso sikoyo toye na question moko simple na pose bato affaire 45 000 bi badidasi arena ozo comprendre sikoyo oyeba otia sikoyo wapi moi mpe sikoyo epesi biso apesi différence double adidas arena 45 000 place moi soki alayisiki eza ya mokolo mpe nayebisaki nayebisaki eloko moko kebe ezala eza eza pena ke non samedi na paris la défense dimanche na nini na Bercy. Kebe eza eza ndenge wana, kebe eza ndenge wana. Ale mambo ekengela, kebe eza ndenge wana. Paris la Défense, Accor Arena. Nayebi sino tala affaire aza mabe. Abana na émission ezali Mutombo masango napesi sango mbote abi abi na ye mpena avec Fox. Donc bitumba obunda na elili na yo ndeko, zala prudent, zala mpena prudent mpo bagaulois toza mobondo. Papa Herve ye mabe ya kosakana te, mabe ya kosakana te, papa. Adidas Arena, Ferre Gola, bino bagaulois bozwaka bozwaka problème ya bavisa, baprécaution nini? Nayebi te so bozwi mpe te osola bato, baprécaution nini bozwa cette fois-ci po Tozwa problème ya visa te. Wana Tozwa problème te, misi bakendaka babetaka te. Parce que équipe ndenge mpenza bato bando raisonner bakende, est ce que Bon. Nzela, pardon, to c'est compliqué te. Directeur artistique akendaka te, abeta te na baconcert wana to ebetama na poto. Directeur artistique deya Mark Aus akenda te. Parce que baprécaution nini bozwa cette fois-ci po makambo wana ekóma lisusu te? Soki aza ya mokolo, soki eza na ndenge asalaka makambo na ye, toza na bureau, meilleur bureau du monde. Toza na bureau evanda, bureau spécial oyo egérer mambo affaire, egérer mambo wana bien bien bien. Donc mwana kutu oteka kote bavisa banini banini, soki eza misa moke te, soki eza misa monene ya makasi ya monde. Mona ya couleur café, bamindele babini indépendant chacha, tozwi Ferre abinisi bango. Ferre amisa monene na monde, osakana te. Lokoma aza grand, Ferre aza lokoma ya monene sikoyo. Voilà, lelo oyo Ferre Gola, tozolanda bato balobelaka artiste ya Fally Ipupa ndenge baobenga Ferre Gola Kabasele. Nayebi te soki bozongo ndenge ntango boka baobenga Ferre Gola Kabasele. Kabasele eza vrai kombo, Kabasele vrai kombo. Yebi maloko neti kaka baodimie Kabasele koya na mai neti kaka. Kabasele so ozalaki faux kombo, mais pepe katanga azala Kabasele ya mpania te. Kalaki fonga mpe Kabasele te. Sali bavelu na biso nyonso ya gouvernement komona mingi bakabasele. Kabasele eza bato ya mayele na bato ya puissant. Donc soki bato mingi eza Kabasele ya vrai kombo. Nayebi nga po te bato mpe bacontredire nga te na place wana. Donc eza mama na kombo Kabasele, eza Kabasele ya mpania boso lobenga Kabasele Gola monde eye kitoko. Eza kombo ya polémique te, babiso vrai kombo. Edéranger yango te? Jamais, ekomani kitoko. Façon baolobela yango neti kaka baodimia. Ferre azalaka mokitani ya bagrand nyonso, bapère nyonso. Boso bapesi kombo avie na ye Kabasele, aoyina yango mpo wani, aboya yango mpo wani. Eza vrai kombo. Tozalaki na Jésus de Nuance, papa Hervé le Padre, tozalaki susu Kabasele. Ok, kaka na basortie médiatique ande naloba, balobela Fally, Alexis Wechi abi makambo tout oyo Fally asalaka eza pratiquement impossible po Ferre Gola asalamo po badevoir eleki mpe. Aza na raison, ana raison. Mambo Fally asalaka, Ferre asala yango te. Fally asala makambo ezala trop primaire, makambo ya bien te. So Ferre asala bien te po ani? Trop primaire nde? Ferre ntima moisi ati wayembela totini te. Totini ya primaire? Ferre ntima musique esila eza primaire, eza moto ayebi te, eza moto ayebi te. Batie eloko, batie appareil wana mpo esala nini? Ecorrige bafausse note. Siko Ferre ye moko déjà, ye moko, ye moko aza autotune nyonso ye moko so atango. Sauf que biloko oyo sikoyo Ferre asalaka, Fally tia kokufa atika kosala yango te, tia kokufa atika kosala yango te. Neti nyonso Ferre asalaka. Soki abeta soirée lipanda, Fally akobeta yango te. Soki abeta nini, abeta double Adidas Arena, Fally akobeta double double nini te na Poto. Ntango yo olobela badouble Adidas Arena kuna, babiti Fally azobeta baAccor Arena, bakombata baza ya kotelema. L'artiste Ferre Gola nde babenge Kabasele kuna, babi Kabasele alali mpenza pongi, alie fufu na pondu madesu. Eloko bino bono comprendre te, Ferre arespectaka opinion. Bakombata bazali na raison, banosala banodéfendre mboka. Ferre adéfendaka mboka. Ntango bandeko nde bakombata bazwi décision ke no, bato babeta te, bosali te, France etere ayoka ti lisusu bango esila. Ocomprendre? Akoki jamais kosala eloko moko boye azala contre bandeko na ye. Ferre arespectaka bacombattant. So mwa poto balase baconseil, Ferre azongi mama beti na poto te. Est-ce que ntango balobaka Fally Ipupa nde moto alibéré musique ya poto na Congo, bana raison to baokosa? Te, bana raison te. Moto alamusi musique na poto, na libéré musique na poto, eza Ferre Gola. Nakopeso baexemple, nakopeso baraison. Pesa na baexemple na baraison non po tomona bakombata batelemela. Excusez-moi, s'il te plaît. Ferre, ntango bato musicien bake poto, omoni ke public ekomisa ntina aéroport ndenge ezalaka kala. Omoni bato balalaki na Adidas Arena, basali réveillon vendredi wana avant concert. Omoni bamusicien baleki, badéfilé na baémission, bamiege banani, tout ça, tout ça. Ezomona bidemo. Ntango Fally akenda mission, akenda na kuzu, batami, babetika concert, bazongi. Doma bamusicien Fally baleki émission, doma yama bango na aéroport. Namona na nga. Doma yama bango na aéroport. Nga namona. Soki omonaka, etali yo ndenge omona, me ezalaka te. Donc moto apesi bina confiance, eloko na bato akenda bango poto, babeta musique, eza Ferre. Fally atiaki musique moko ya défi, ocomprendre? Bango lokola bazalaka na président wana, nde bazalaka na président wana, comme so babeta soki bomona conseil nebetama, mbila osekile sécurité ya li po ya nini Ferre, omoni ata mbila moko. C'est parce que d'ailleurs indépendance epesamaki. Moto oyo bato bayaki ne besoin, ye nde ayaki kobeta. Moto oyo mokili ebandaki kozela, poto ebandaki kozela, ye wana ayaki kobeta. Yango moni blanche ezalaki te. Ta soki ezanga yebisanga, soki wana na Paris La Défense, premier jour kaka na 4 heures, na 4 heures du temps, 16 000 billets vendus. Meilleur vente, Ferre aza, Ferre aza meilleur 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 vente. Bateka 25 000 billets na jour moko. Nga bino 40, nga bino 4 heures du temps, na 4 heures, jour moko te, na 4 heures du temps, 16 000 billets. Meilleure vente du monde eza Ferre Gola. Soki yo moto andenge wana, obono oloba biloko nga namonaki na boye. Fally, soki Fally aza na 3 dates, non, soki 2 dates. Mwa badate eza libanda wana. Eh, voilà, c'est domo nga navandi pena, nalobela badate ya Fally mpona ofula ye na opesa ye lupemba. Donc ofula ye na opesa yango lupemba na osala marketing. Mais je te dis, sikoyo bato na ye, sikoyo balobela badate yango, balobela Ferre te, baofula Ferre. Mo ndenge ozoba na bango na immaturité na bango po kotia moi jamais na omoni osala calcul ya concert ya Fally. Moni concert eza boye, sala ngo eza boye, jamais na otika osala yango. Donc oleka basalaka non, rien nango eza boye, bazofula. Donc balingaka na bango Ferre sans le savoir. Omoni ministère mene elongwaki masa na biso ya Binza Pisto Mopiwi, bakima na poto. Tali bavideo nena mikolo na TikTok, Ferre na Ferre na bazala bagaulois révolté na mingi. Mona mokolo na bango azala da fanatique ya Ferre. Ah bon? Oui, mokolo na ye moko alobaki azala fanatique ya Wenge, to Ferre abeta. Na Wenge. Voilà, mokolo na azala da fanatique ya Ferre. Siko bango so bafanatique ya Ferre, bon, akakela Ferre. Est ce que ndenge bandeko babetaka na Ferre Gola na badynastie nde basele yo po baseplendaka, babanda ozela peut-être bainvitation, bazala na baarena oyo Ferre Gola tokobeta, est ce que to espérer cette fois-ci na Paris La Défense tokomona bango lisusu, tokomona bango? Sauf que Jet Set ndenge ebeta concert, Jet Set ndenge ebeta concert, soki Ferre akoinvite bandeko na ye, asala ye nda oyeba aza mpe aza responsable, aza mokolo, moto agérama ye ndenge agérama makambo na ye. Baconcert ya poto ya so ntongo, c'était comme baconcert moko ya 3 heures, 4 heures du temps. Parce que Ferre na répertoire aza nango 3 heures du temps, so ye sanso na répertoire Ferre, Ferre na répertoire akobeta un mois, comprendre, un mois, ntongo ntongo ntongo, boyoka banzembo différent. Mais eloko maka 2 heures du temps, sikoyo tani nyaka nobengisa bainvité boya, tani Jet Set ebeta, tani tokonsome so nziki ya Ferre. Donc baya baza na moko calme, dynastie ezobeta, oyi bachaine komobeta, nyonso ebeta. Donc voilà. Voilà, tofonga mwa moke par rapport à l'actualité. Mais so Fabregas auta obeta na Casino de Paris, tomonaki Casino. Et annoncaki sold out, mais malheureusement réalité oyo tomoni na kati ya salle ezalaki yango te. Nayebi te soki otia commentaire nini, et puis na ndenge arate bavisa, akembeta na bandeko mosusu, ati orchestre etikala ye na ki. On apesi ye félicitation déjà, Fabregas. En tout cas, félicitation, soda. Mpona Wenge, babundela Wenge, sauf que naokanga, naokamwa déjà, moto ake États-Unis trois fois, bopimele visa ya France. Zomona ke biloko eza bien te. Moto akei États-Unis trois fois, aye na popimele visa ya France. Moto bato oyo bazalaka na France abetaka DV loterie, baka États-Unis. Soki moto akoti États-Unis trois fois, kimi te, aye na France, bopimele visa. Ozomona ke no biloko yango, omoni musique ebebi, acomprendre musique ebebi, ekomi mobwe. Ok, musique azalaki ndeni oyoka abeti ji, babeti, ocompare musique bon bakuna abeti koto ji, Kofi abeti mpe, ocompare. Mais soki ekoma yo olinga yo obetaka yo moko, so bacompare ona nani? Yo olinga bamonaka yo nde ovoyageaka, yo nde obetaka. Non, eza musique te. So bacompare concert na concert ya nani? Moso nde Ferre abeti na Adidas Arena, moki azota musique ya bakoto de concert apota esali nini? Aganye bango nyonso, aganye bango nyonso. Toke tobeti na Genève, aganye, aye na Couleur Café, aganye. Tu vois ça, so badifférence ya musique toni ya baguerre mo boye, bapumela baninga ya visa, boke bubundi koto babetaki ngandi tosomoke, eza na sens te. Yoka neti mwana oyo akomi mabele minene wana, akomi monene, akomi wa mwasi, akomi mwasi wana na Alexi wana. Deja mwana ndenge afingaka Ferre na dole golo na aleka répondre golo na fika abeta ye, bamenasa ye. Ezwaka concurrence yango, ezalaka loyal. So bango na part na balingaka défaite te, balingi défaite te. So oleki boye, kamona bamoni ofinga, bandobeta wa bazaka violent ndenge mona patron na bango ndenge abetaka senso Virginie Manganga na ndenge asimbaka na Côte d'Ivoire, ndenge Virginie abetaka mouvement, ayaka bamenace Virginie, Virginie azwi abeta ye mouvement. Virginie Manganga sportif meme batravaillaka kola, abeta ye mouvement. Mais oui. Tosisa solo Fabregas. Fabregas, coup de chapeau tukwa, félicitation, abetaki ndundu lege ya kitoko. Nabi Alexi oyo ezalaka important ba mondele. So babi deya sold out, amonaka sold out na ye. Te, mais sold out wana, biso mpe tolinga, tomoni mpe plein na kati. En fait, biso sold out, omoni ntango Ferre Gola batiaki sold out na Adidas Arena, tomona mpe réalité. Ti aza nde mona baFabregas te na bahéritier te, baza bakte, mais kilo ya différent. Mais Castor d'abord, biso sold out, faut tomona yango. So ntango te, miso badécourageaki, Fabregas oninga azwi bavisa te, nde obeta esu concert te, ondire boye te. Misu oni concert apare, misu baotaka baGenève, misu baotaka baAllemagne. Voilà, soki dayake no ti concert, misu concert eza jeudi et produit samedi, oki dati mercredi, bazwi bavisa te, yango badute misu Fabregas babeta, babeta te, misu bayaki te par rapport bomba soki babiye na bango. Donc sur le plan salle oyo asalaki sold out, donc salle ezwaki mbongo na yango. Donc wana kutu il y a pas débat, il y a pas négociation, débat te. Donc ça sold out na ye, c'est ça. Aza deuxième ministre, ça sold out après Ferre Gola, c'est Fabregas. C'est ça. Bon, l'héritier Watanabe, le 21 septembre, c'est pour très bientôt. Donc on peut déjà ma vidéo circuler. Il y a ma visa. Évite un petit commentaire par rapport, il y a des artistes qui n'ont pas eu ma visa. Alors que tout le monde a toujours drapeau, il y a Congo. Ouais, courage, hein. Courage na ye, bavisa na yoki nano te, nayebi te. Bon, biso olingi bato nyonso babetaka nde Ferre afungoli poto mpona bato nyonso, mpona bato nyonso. Moi ndafa Fabregas abeti, Innocent bayobeta, Innocent bana concert na mikili. Gaz Mawete déjà le samedi déjà, demain samedi. Gaz Mawete. Dans la Cigale. Courage. Innocent mpe bientôt. Voilà, donc bato nyonso tanga kaka héritier, kaka Fabregas, bato nyonso babeta po bato nyonso baka congolais, eza fierté ya mboka. Bovanda kaka te kano héritier o te, bato nyonso. Papa Chéri, dimanche après 17 ans awabetaka Côte d'Ivoire na Sofitel Hotel. Après 17 ans, Papa Chéri, tomoni bavideo ndenge etambola, niveau badegré bayambeli Papa Chéri na baémission oti déjà kosala na plateau ya d'ici, je crois, kombo nini yango wana, par ici, so d'ici, je crois te kotala déjà. Baza bagrand prêtre, basalaka te bajibe wana, bajibe bawera, baza bagrand prêtre ya makasi. Bango baloba banzambe, totanga koma mpamba te na émission. Donc bango eza basala makambo tu ya musique, babeta eloko mpona performance, basala deya nyonso. Po omona baFerre, omona bato nyonso, omona wana nde bajibe na bawera. Donc c'est ça, ya bango ezalaka dégâts, ya jibe ezalaka dégâts, ya Wera ezalaka dégâts, yango olobela yango te. Ok. Voilà, merci beaucoup, Star à soirée. Quand nous avons déjà ton comme na suka, bato batali biso. Bagolo batali yo te, boko retenir nini? Donc bagolo, en tout cas focus, tozalaka bomoko. Bato kuna ya mikili kuna, po biso tozalaka moya okende na mikili te. Donc malgré deya bato so bapeyele ngai billet, bule ezalaki na kokende, mais sauf que mama mpe compliqué na kokende esu te. Bosomba babillet, toteki daya, tokomi na 36 000 billets vendus. Donc toza nano toteki so na 6 mois, tosisa yango nyonso po la deuxième jour tobeta yango 2 jours, soki mpe pan troisième jour, quatrième jour, totabela wata bola beta Olympia 7 jours. Donc bosomba babillet, tozala wana mobondo, tekaka moko dene ebele, tozala wana to mobondo koto biso mpe na kini na Bakongo mpe. Donc promotion ezalaka makasi. En tout cas toza vraiment ensemble lexi. Voilà, badédicace, star à soirée, badédicace. Ouais, bambote mingi ya Songa babenga le roi Manitou, Muga babenga le banquier, Onevita Ntoto ya tembe, Onevita Ntoto wana grand prêtre, fo mesana kobwakaka ye masana wana. Onevita Ntoto wana aza grand prêtre niveau likolo, ceinture suka, motema wa mort nela. Onevita Ntoto, Cuma le babonge, Francis Mobato, Jean Diambote, etina ngai Brunel Kabangu X Bayombe pole polesha. Donc couloir ekweya te. Napesi président Mimi mbote, président Mimi Kilelo na Matadi, napesi mbote Trésor Nzanza, napesi mbote Suzi Maanga, napesi mbote Chiba Chibambalo. Donc bambote ebele ebele, masa na ngai mitimaka, voilà. Voilà, merci beaucoup star à soirée. Un grand merci na batutu op bazwaki temps na biso. Merci na président Jacques Depe Fri pour Corone Archibald na kati ya Fri wana, napesi bino bambote ebele. Maître Ochinga, maître champion plein Ochinga Force, big dédicace à toi. Namoni mpe apôtre Lami de Mava de Strasbourg, apôtre Lami de Mava de Strasbourg aotala biso. Maître Kimbalo Komba, ngombe na ngombe ebende balona na kati ya ebale. Maître Kimbalo Komba, ngombe na ngombe ebende balona na kati ya ebale. Amoni mpe lisusu bongo batosi bapipo. Donc moto moko bien, tozani vraiment. Donc kalakala te te, azwa mpe mapapu déjà, azongaka ndenge ezalaka. Donc un grand merci na ye na Mambutu po asalaka mpe mpona biso. Merci infiniment na boutique Dame Bijou Molato Kanda Kanda AD référence, ex Lambert de Paris, Megatop na India A63 circa Vugu. Mon Asus Megatop na Nyango Sano dans cette référence arrêt major. Un grand merci Nathalie Ramazani, mère double motema ya président William Ikona, mama na Maela, big dédicace na place ozali. JBL Kadima, le roi des salsa, deux fois parent canadien et motema Louis Cop, papa na Jaden. Merci à toi aussi président Fleuron Piana, papa na Fleuris, président Fleuron Piana, papa na Fleuris, big dédicace na yo. Maître Yombe. Maître Yobe. Yobe. Maître Yobe, mouvement gauche droite, ya awa ah maître Yobe, donc ya yebda singi Matadi. Ah, maître Yobe, bambote place ezali boa tellement ebele. Nabiki bolanda biso mpenza de partout. Bopartage bavidéo, botia bacommentaire, esalaka biso vraiment vraiment bien. Quant à moi, je vous dis bye, on se retrouve à la prochaine numéro. Ciao.